Yewana Dizamboka, Dizamboka, Yewana Dizamboka, Dizamboka, Yewana Dizamboka, Dizamboka, Yewana Dizamboka, Dizamboka. YouTube ezongi elengi. Dega. Oh YouTube ebeba YouTube ekufa. Basiti musukara, basiti mubo. Matu. Ah, mayaka boevo. Vraiment. Basiti musuzo sa diplaga, total gelo roti. Tala rati. Bisengo zongi na Finland. Dizamboka, musu tout. Total Rolls. Boya, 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 eh. Boya, Kotale. Vous avez fait vous avez Ali Kali. Bot. Ali Kali. Attention là, merci pour l'accueil la émission là. Na pesi bana kili nyoso mbote, na pesi ba fanatique nyoso balingaki Pepe Kale. Mbote mingi na pesi ba nyoso ya Empire Bakuba. Mbote mingi na pesi ba nyoso bazali ba fanatique ya Ali Kale. Carmen Matuka, Francis Mobato, Océan Tomakala, Patrick Elioko, Inspecteur Badoul, Titi, Pambote ya trop. On est là. Bon, Ali Kale, to bandana bien. Lelo, to komi 40e année où on a beaucoup de fait Pepe Kale. Ouais, déjà 20e année. Donc 20e année jour pour jour. 20e année jour pour jour, donc Pepe Kale le 28 novembre 2018. 20e anniversaire na mort de Pepe Kale. Voilà, alors Pepe Kale à Tibiso, ça fait déjà 20 ans. Lelo, ban dans le monde entier, vous voyez que artiste Pepe Kale a sepeli ça bino na nyonso. Ti lelo musique na yende balobaka artiste alanga nzembo akufakate. Ti lelo musique na ye za kusepela na yango toyokaka yango partout oyo tozali. Alors Ali Kale okoloba nini na bato nyonso bazona na biso partout dans le monde pour na les 28 oyo pour na 20 ans déjà. Donc Bernard Djonga ezama wape pasi kotala artiste lokola Pepe Kale, éléphant de la musique congolaise. Depuis accueilli na ebandeli moi maboko ya bakonzi ezalaki soki maman Pauline ndekani ya telemi abeti mo ba porte au mona que moi soutien ezalaki na ebandeli. Mais depuis kobanda 7e anniversaire na ye ti lelo vraiment bakonzi bazola na ngai la veuve Pauline Kabasele aza vraiment abandonné. Aza abandonné na sens nini? Aza abandonné parce que motorokola mobali na ye Kabasele Yampania oyo asali mingi na monde oyo champion d'Afrique et des Caraïbes oyo titre oyo artiste moko tatikala kozwa. Oui, bana ebani. Ba wela kaka ba disque d'or. To wela ba disque de platine mais champion d'Afrique et des Caraïbes. Baza ko sundola ye, baza ko tika maman Pauline ndekani madame na ye. Alle ki saka kaka elongo na famille anniversaire nga nengo wana. Mais tango mususu esengeli ndezo ezo compliqué mususu pousa na pendenya bakonzi wana te ozoluba. Bon. Et ça l'appelle moi le proche pour la biso tango mususu. Photos on makasi lokolo kundoli yango. To pousa na pembeni bakonzi wana mara oyo. Et bon mbala sima na ko senga lisusu oya na caméra na yo. Pose réponse ya nini les gars qui l'air to betaki ba porte pas. Maintenant on dit qu'avant toke neti le 28. Pour si ma émission de joie hier moi maman Pauline pour a expliquer biso to so na bien to e bana ndenge nini mamango ezali kokende pe bozo ko bisango ndenge nini pe banani na banani oyo bino bozo tuta tant musu na no beteli mu porte te lo bino afungola gite. Ouais, jusque là peut-être on a notre petit porte parce que tout ça na va réunion dans la famille to ba ko vanda to solo na maman veuve maman Pauline Dekani so que si ko solo la ndeto ko yeba nani autre touché parce que c'est la photo sur la liste. Mais boye baké ezatenge anniversaire dans le 28 boye obete la moto porte le 27. Boye ba bon sango moi hein? Ouais, wana ko sala maté vraiment tout le tout préparé avant to ko tuta bakonzi na kasi bakonzi bavani na bandako bazola na biso to ko na lere otanga bakomona bangote. Donc vraiment tout na osenga na mokonzi mboka na première dame maman Olive vraiment maman biso famille ya Kabasele Yampania elongo na madame na ye to
tosengi soutien na bino tomeka un peu commémorer moni papa Lutumba na CPI na ye parce que ABC bakonzi alobi monument na ngai sala mateke na kufi boya la sangate o avenue Lutumba monument te namona yango donc biso loko tozaki chance wana te yango tolingi tour vraiment nakosenga na papa mokonzi ya mboka le numéro 1 du pays vraiment na bolingo oyo libota na ngai elingeli yo pe nde tolingaka bino na mama Olive Lembe vraiment bokota likambo oyo po bolongola biso lisusu mai ya miso et puis bolongola biso soni famille Kabasele nde tokoyeba ko lancer ba appel ko beta mo ba kokoko poto ko bongisa et finalement le 28 novembre tozo kende malembe po moni tango tozo loba makambo ya fait Pepe Kale yo oza moto yo oyimitaka voix wana mie poto yo karango tango tozo tambola tozo yo kapé parce que comprendre que non wana pena Ali Kale alors loko la 10 mboka rôle ça zola na yo na yo sala mo eloko moko boye et c'est pensa bana poto nyonso pe bana monde asi namoni lokola ndoto maswa matiki libongo natuni pe na bandeko bangai bayebisi ngai ke otiki kini malebo natombola loboko mpona kupola elamba nga napesa mwasi na bana hambote kini natiki mbandaka nga na kokende metre landu mandundu kotala bandeko natika emwa kala nakei pilipili libende mbandaka nga na kokende. Merci Ali Kale naza sir que yé mo prêtre aza kolanda yo kuna na banini yo mo tanga oh là na bossa na yo mo tanga ki jojote non peut-être Jojo Mandiki Mapata Ali Kale bika Kachobar toujours Kachobar nata binanga Jojo Mandiki petit na oyeyo na yebi ke ozoa invitation et puis ozoa faire part pour makamutali paye yangoyo déjà faire part lancer déjà invitation à faire part malamu déjà donc faire part yangoyo binanga Jojo Mandiki Mapata grand prêtre faire part nanga yangoyo Ali Kale star na oyeyo moto ayembi na libongo wapi masuwa oye komemelanga Jojo Mandiki nanga oye komemelanga Kashemane Mandiki viki biso soza wapi Angele Barwani bolukele langa ye kudema mpaka yona pichupu kuta egle donc Jojo Mandiki Mapata kalamingi le 28 novembre anniversaire Pepe Kale donc faire part yango donc tous on a besoin de soutien na yo makasi soutien on pena makasi ndenge zala kaka ndenge mesara ko sunga jeunesse talaka Kachobar grand monde grand plat yo za puissance du monde donc Ali Kale yo masolo carré viki biso se kudema mpaka bureau check oui bato mususu tant vous obeta solo na il faut comprendre que bato ngola ba Jojo Mandiki lelo ya la kasoki olingo tanga mpiaka na ye fait bandana ba 10 000 ya bato mususu mpiaka ezo bandana na eloko alors ya bato kusa na pembeni na mango isole za la moi bio moni tant zolo banga c'est la Pepe Kale yo lobi okolo Pepe Kale oyembi yebisa biso ndenge nous obengisa mango pour ça la remix donc tu comptes dans mon album mais donc on a cinq vraiment na batuto sur l'ingénieur Pepe Kale donc maman Pauline a sa présente sur place donc mutolo so a besoin ko sunga biso o monique azana posa tellement ya sunga libota oyo sunga famille Kabasele Yampania donc adresse ezali na kopesa numéro na téléphone et puis na kopesa adresse ya ndako maman Pauline ndeka na zana bandal Adula okitina are inga kotuni aveni ki vunda numéro 26 bino ba opérateur économique vena ngai Cardozo Mwamba Wanken na Bill Gates l'homme aux yeux bleus donc ba mama Rosa ba Rosette ba termine boso na donc ndenge za boye so on a besoin vraiment ya soutien ndenge za kaka ke soutien ndenge za kaka ke ba nini donc boso nga biso vraiment pour l'événement le 28 novembre et les gars kimia pe les gars pepele les gars tout bon omoni lelo tango Kinshasa to Congo mazotanga kombo ya Pepe Kale nyonso ayebi ki Pepe Kale asala trop pe lelo eza ba mususu oyo tango
mususu bakutana l'occasion ya kosunga été d'ailleurs vivre bakutana na epete mais ça na posa non ndenge za boye naza na musika na Zambie naza musika na Zimbabwe naza musika na Angola mususu na sala moi de la part na ngai yo ko loba na bango ni surtout bana poto bana mikili bana Afrique bana Sud Afrique bana Zimbabwe bana Tanzanie bana Angola les boss c'est que moi dit bienvenue Tsonsa Francis Bokongo Tchafouin na payer chez Bino bon donc adresse c'est ça ga moko moto nyonso aza na besoin sunga libota oyo asunga famille Pepe Kale asunga événement oyo 20e anniversaire ya Pepe Kale donc numéro ezaka moko na pesa sikoyo bon atteindre ngamoko plus 243 81 09 66 945 plus 243 81 09 66 945 ceux qui vont bengi na numéro wana boko zonga ile ke Pepe Kale et puis on nyonso boko soutenir biso on nyonso ko monana et ko koma tout droit na famille parce que ngamona no famille numéro 1 et puis madame Nangai Pauline Nekani azawana donc tous on a besoin de soutien na bino bana poto donc bosunga biso trésor ngando kangisa kana mo extrêmement robot ba maman Marie Claire Chango ya bino yango yo ampile bako bezaki ya bino na poto bino ndebo zayo yamba Pepe Kale ba fait nanga samito mukubo le nécessaire yo bi événement yango ezoya na okeke Papitex na bana tonton Kabasele et puis ba Damo Kabasele Abdoula Bondo na mikili ba osala préparation bo sala ya bino kuna mais biso pe koto yo toza pe na besoin de sungi na bino parce que c'est un événement au 20e anniversaire et c'est un événement moi monene toza na besoin ya matos salle moko mythique et puis on a besoin d'instruments solo on a besoin ba mela balia parce que ça fête ya monene ko comme na 20e anniversaire ya moi Pepe Kale za ntsakate bosala malgré toza abandonné mais ils ont ntsakate donc bosunga biso vraiment ban Afrique puis to lukaya na parce que 19e anniversaire mutasala ngo za mettre Lando Mandundu les amis de Maître Lando 19e anniversaire c'est Maître Lando Mandundu candidat ya bana kunga ndia telemaki alobi non makambo il faut na kota yango Maître Lando se dévora qui a koti makambo yo pe ezaki récite bana na cimetière kino na ndako bato baliaki bamelaki et maintenant 20e anniversaire to keneka se pas Maître Lando Mandundu vraiment non mais ça mabete pe asunga pe bango na so basunga ngali kale na zaye akosunga osala makasi kutu mais to ça besoin ba konzi mboka ba mama ya mboka ba homme d'affaires ba participer du susuna eloko oyo nazolela vena nga kardo mamba wanke na lomo zeble ali kale lubota oyo ezolela ve kota masolo cha maboko wakwetu mais ali kale tango zotanga batu nyonso tangi na oyo kondire ba musicien ya empire mingi zotanga bango pété pour soutien za la matériel te moral pe za la pe ata kokuta na kutana sana moi bien ouais président modelo fomozakane awa il y a dans mon ndako ale ga tala kamera ale ga sala kawa va ke répétition ale ga awa ayo zo titi ayo zo gisamba ayo zo ale abedi ba ke répétition ayo ga tala maman Pauline Nekani ya ale ga na ye bon président juno momba fu bambote na ye pas na Londres wana pena père spirituel nga wana père na ngai maman Chantal Buka senga na bana nyoso bambote président juno momba fu ye elongona famille na bango bazana poto bango ba décider basala na poto mais à tout moment ba solana maman Pauline Nekani bon les autres là na évité wana mukolo ko maman Pauline na micro na yo o mega tout na yeso ba solana na bana na nyoso donc c'est ça oui na eto sola pena long ya large pour moni ba bloko o sengaka to bananu ndenge nini eza kotambola po montango zoloba obeti nanu te koloba te ke ba pimeli alors lelo soki to komi 20e mais réussite ezaka ya kosenga boye esenga emonana ke bato mosusu baresonaka yango te batia yango mpe na motu te alors esengaka mpena baresonaka ke mama Pauline aza na kivunda 26 baya komona ye ekosala mpe bien omoni ata moto aye kotala yo kaka ata ayeli yo nini te ezomotive alors Ali Kale toloba kosala mo eloko moko boye lisusu gigi yaka kolongola ngai pinzoli na elongi okisasa oyo tena moto ngana koka komema na ngai te moni ngana linga yo na 90 degré sheria kitisi bolingo na 45 ekila na pesi sheria boki mibeko jeje ngana zanga na ngai tata sheria kati ngai mopanga na motema tala na zongi lisusu mwana ya mawa
bolingo gigi ezali yo ezali ndai esangisi biso bolingo ekoki kobongola bomoi ya moto mpo nini mama nga nazala ndesi ngai oyebi so nazina ba obeta drum nde déjà na bandaki déjà obakisa mwa nini na mwa liste na ngao bien mwa guitare na ninga nguruta ngai yango mo liberté nazosenga na bato nyonso balingaki pepe kale baya donc toza ensemble tokozala ensemble na baprésident lofombo gode lofombo boyebi akosimba guitare na ye atalo wana abetaka kobeta guitare Ali Kale comme étant chanteur na kotelema na koyemba mais faut babongama bon parce que non je vais me déchaîner des gars on se déchaîner ma casse vraiment donc ma casse donc ba yoka suba bellement le 22e donc ndenge zalaka na cha bon donc ba yoka pena ba mineur na ba 7e deux fois jour là pepe kala wala mwasusu pour ça grand événement il faut totaler ça na bato na mukilike pepe kala zaki baoba Big One koto zali kuna na mikili tolingi bena to yoka sango lisusu ke kuna bena isalami na ndenge ba shona wana ezalaka wana ezala toujours po moni lelo tango tozotanga histoire ya empire so to bosani bato wana tozotanga ezala mwa niti mwa ingratitude alors on a zolinga yo Ali Kale micro ezali bato bazali ba musicien mususu pe o babeta na empire te o baza pe bazo régner pe temps oyo siko so ibaye boko bengana bango to nini fo lo ba erango Peut-être Jonga merci pour on ba bengi singate merci pour toucher point trobaki lelo to longola lisumu et puis 20e anniversaire oyo tozo longola pe lisumu bolongola lisumu tozo longola lisumu bon ba leader nyoso ya mboka ba leader ya Congo ba leader ya minene oyo ba bima liboso na biso po ba sali makama minene pona kotombola honneur ya Congo ba papa chéri binadama c'est pas pareil check Angiama Makanda Weranson le roi de la forêt ba Félix Wazeku wa moko wa bongo ba maman national mama Chala Mwana ba maman Miliabel ba président Karmapa président Fali Poupa DiCaprio la Kofi Olomide président Rambo de Rambo Kofi Olomide papa Bonheur on a bien papa Bonheur bon on a papa Bonheur big boss Ferrego la chante Ferrego la on a buta mona ndako parce que l'air Ferrego la sala qui faire chante Pepe Kale ngam na pesa autorisation ayakiti na ndako aye pena ko tala biso na ndako aye to fandi ngai grand frère ngai Esperance nga maman Pauline Nekani fait asengi autorisation nazo lo bango lelo c'est parce que pona flatter été mais nazo lo ba zaki mona moya botosi izana batebele baza a okuta na kati ya répétition na ye azoyemba mwa nzembo moko mbali ya Pepe Kale mais asenga pe nzela mais faire gola sala elembo aya na paquet enveloppe akaki a remettre na famille faire gola wana pena lelo na bagi fona lobango na lobango kaka tango ikomi ba moment ngo oyo faire gola merci na acte sala ki yango moni to pesa elu pemba akenda pa sala ba plein sala pe succès puis ya zamuta sala ba succès pour on a chanter donc faire gola donc bato wana nyoso potolo ngali sumu année oyo na 20e anniversaire bango nyoso bakozwa invitation bato na tangi bakozwa invitation po yango na lobaki ko loba tena mutayete po bengsi voilà donc le président Nyoka Longo président Nyosh après voyage na tourné na États-Unis et bika ozonga karaté abango so bazo invitation to kene ngai na mwasi na ngai na madame na ngai Pauline Dekani to kene na ye to bima na inde ti to tala bato wana nyoso po ezala teke babenga ki bisote babengisa ki bisote non to bima na mwasi na ngai kabasele atika Pauline Dekani la maman veuve to kene to tala bato wana nyoso to tikela bango invitation siko bino presse boya ko tala résultat jour ngo bako ya to mais ngai dans zalawana déjà Bertrand Jonga yondo bani masolo oyo yondo aux acteurs principal ya ba image yo kozala wana dirate donc ndenge za boye yo kozala wana ozala preuve à l'appui donc c'est ça alors Ali Kale lelo na Congo toyebi ke ba musicien pe mususu ba utana ba beta na bango na empire te mais mususu président Big One na sala orchestre ba musicien na ba beti ba bimpe ba sali na bango neti ngai voilà président Godel Ofumba sali yaye ba musicien pe ba bimi ba sali pe ya bango mususu côté kuna belé ba vieteste banani nini tout ba sali donc ba musicien wana est-ce que bazana droit ya koya pe mutayembi
On invite tout le monde. On a besoin de Coco Lolo et Pépé Kale. Pour y avoir comme jour, on invite tout le monde, mais pas yo. Bango nyonso baza ba Coco Lolo et Pépé Kale. Inscrire aux Alawana pour tout le monde. C'est pas dit que comme je suis président ou leader, il faut mettre 14 chansons. Non. Ali Kale pour représenter famille nangai, grand frère nangai, puis na représenter orchestre nangai. Nangoy na yembi ka des chansons. Orchestre comment nangoni? Mission finale. Mission nini? Mission finale. Donc yo mto sa mission. Parce que côté moi bi série wana et alors ba petit balobagi trop mais Nicolo est comme charge. Est-ce que on charge? C'est Ali Gala yé na lobi na yo qui mission finale. Tant que je vis avec prophète Conde Polo Dominique, bon, je suis fort. Très fort. Mon ba vie ba osuduka me petit abimeli wapi du sunini o petit ayeli. Tant que je vis avec le prophète Conde Polo Dominique, baki sanga que côté molimo ezolo. Bon. Hein? Yeah. Boucle. Ba tricher papa. Ba tricher te lo bana nous on va tricher ça va bien. Na lobi na bango ba boaki charge. Ngana ebisio tant que je vis avec prophète Conde Polo Dominique dominé bango ilobana nzambe. Bon, je suis sûr, j'en suis sûr de moi-même. Na juna betelanga li solomo na chambre ça c'est que na bien on lilo. Bon, leader na ngai. Aya kota bi petit ndule musique. Muto makota me ko simba kisi po kisi c'est l'autre. Ti o moni to sali ba tourner to battre ba tebele awa na Congo to biso ke ba siramte. Ouais, Amérique du Nord. Est-ce que to zaki na kisi ube juna legi muto? Jamais. Non. Juna le mutu te. Ti to beti bangola yo mona ba plein. Ngamo pe président moni ba plein à craquer. Stade plein. Donc to bimiti comme yo dousola. Osaki na Zimbabwe na Sheraton. Oui, au monaki ko banda Sheraton 10 000 places débordé à craquer. Parking le ko banda na porte Sheraton. Ti na boîte à Chetemba. Oui, je suis mort. Au sur la musicien mon. Na autant la communauté. Ay singa lobi Berthe Jonga plein oyo. Ngana sali na Angola. En tout cas na ebisi so mutu monga ko sala na ebisi prise. Mambo to solo la. Oui, ça m'a monté. Mais koleka Juna te. Na ebisi biso mbale. C'est koleka Juna te. Juna Mafou c'est un sorcier mythique. Bon. Donc moni bon pourquoi hein il faut mieux reculer pour mieux sauter. Ouais. On vient dans courage, bon bunda nga petit na yo guerre pesa na kini. Oyoka musala musala o la kisanga yi oyoka musala nga ezate ke manzanza mbaranganya te masolo sona biso masolo ve oyoka to mo chite siko. To mo chite ba fanatique na tout bon mbote bino fanatique na nyonso ba maître pa marapimpa ba fils boula donc ma mbote ya trop ba tutu balinga kali kale ba inspecteur Badul Voka ba Sianto Makala Francis Mobato ba pesi nga le roi magozo trahir mais ke ba ko za très bon ba le mo pita jam magique ke ba na poto pichu pukuta en Afrique du Sud pichu pukuta aigle yo yebi chaque fois matin midi soir moi conseil moi toli moi mabondeli ndenge zalaka kaka bambo théâtre pa yozali kolemba promotion te campagne toujours makelele moi sinanga na nous bébé Menza yo yebi Nasha Lukoki grand père mère mami cho mushomba ndenge zalaka kaka Clarisse Nzinga mama na Orti ndenge zalaka kaka Esaomo donc bino tout bozala calme na zolamba album esili album yeti ko sila na sili siko makambo nyonso album na bino bozali ko zela akila faute bientôt là ils ont contre marché na tourner ba clip na sala ba clip kala mingi te bozo zoa moi extrait ka mami mbula clip ya remix makanese maleki ngai butu na la te sepo ya kokanisa yo mbula nanga kuna nzela te awana foto
c'est pour ça la chérie bona yo nakozonga nakomemela yo moi souvenir tika kokanisa wana ezalaki chanson oyo grand frère adediaki na mwana na ye mwasi Mami Mbula mwana nanga mwasi lelo nasali we aza na États-Unis donc Mami Mbula basali ya to mbote ya tro pesi bokilo nanga bambote opesi bana nyonso nauti komona bana nasepeli makasi mwana azosangisa lingala na anglais na français donc esalenga bien donc esalenga bien donc toujours yoyebi kaka ndenge ezalaka kaka donc on est ensemble quoi on est ensemble kala mingi te donc nazoboka clip ya remix déjà bientôt là nazo silisa déjà mamasolo nango so montage sili bozo extrait na télévision il y a remix banze ma vie calé parce que faut à l'honneur to banana yango parce que pour les mois bientôt là le 28 novembre donc remix ezoya après remix to rejeter na Jojo Mandiki Mapata Kachuba et puis la série chanson de dédiée chanson après yango ba autre chanson ya Maître Lando Mandundu l'immortel wana cerveau moto bongo nezo sala donc les amis de Maître Lando nous sont mbote na bino tout ba Larry ba Bob Munongo liso mokonzi ba Maître Mubenga ba Maître Richard merci Ali Cyril Koumoundé donc tout le monde Pamara Pimpa donc on est ensemble bientôt là mon album arrive à qui la faute bana poto bana kin bana Afrique du Sud bana Afrique Zimbabwe Tanzanie Pito Lukaya Bozela Boriza Koya bana Angola sans oublier ce que moi dit à merci Ali Kalé pour aussi sa quartier mon déjà quartier Siline là boy tout méchant ya Magama Pepe Kalé donc tout ça mais l'adresse convenue pour bossa na chez maman Pauline Nekani boya kotala ye boya kotika contribution na bino pour l'événement Pepe Kalé qui vunda 26 chez Mère Loboko Pauline Nekani ah vraiment so koti merci beaucoup Ali Kalé merci na bino nyoso bolanda ki biso mais berke jonga moto na Nzambe au moni ndi na isa bino lelo nazo pesa mbote na ngana na Rolls ici qu'on a li Rolls Dizamboka mais moni chaîne oyo Finland chaîne oyo za chaîne oyo eye ko kanga batu nyonso do nyembe se do singa na kingo makolo bango mingi te ko to bandi nanu bo webi berté chunga ndingala patu sita a filman nzambe donc secret wana ya passe mingi bon nda filman nzambe do azwa ndenge nini mutamona na kati ana imagine chafoué na kati émission oyo muto ba chafoué na kangiangwa chafoué na kati émission voilà Francis Bokungu millionnaire chafoué na kati émission ya lobi chafoué so me pa na menga lobi chafoué na kati émission chafoué na kati émission point na kati yewana Dizamboka Dizamboka yewana Dizamboka Dizamboka yewana Dizamboka Dizamboka yewana Dizamboka Dizamboka YouTube ezongi elengi dega o YouTube ebeba YouTube ekufa basiti musukaka basiti mobo matu ngia mayaka boevo vraiment basiti musuzo sa diplaga total ke lokoti tala kati bisengo zongi na Finland Dizamboka biso tout total Rolls boya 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 kotale